Bonjour, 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 mbote na bino surtout baye bolinga mama Elia Nitu, napesi bino mbote mingi. Bino baye bosepelaka na émission na biso ya préparation pour le mariage, napesi bino vraiment bambote ebele. Mavipi moko wazima eh, est-ce que vous allez bien? Ah, ah, faites-moi savoir si vous allez bien. So bomoni nga na bani émission na koseka na ah, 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 ah. Jésus-Christ revient bientôt. Eloba nango leki nanga Irène Masiandoki, bien makasi, ebeteli kaka nde Masia, ebeteli nde makambo. Ah, ah, ya biso mama Elia Nitu, lelo nangi tosolola. Lelo naza mwa shoshoso, mwa shoshoso. Boyebaki mama Elia Nitu ezalaka so moto ayebisaka likambo ekoti nga, eswingi, esalinga mpasi na manifeste yango. Nga moto na obetela bino lisolo lelo nde nazobisa bino bamibali oyo toza koboya na kati ya communauté, bamibali bairresponsable nde tozoboya, bamibali ya kobetaka batierce nde tozoboya ye, bamibali epesanga mbongo natya carburant nde tozoboya na communauté, bamibali oyo bakendaka na nganda banda lundi ti lundi nde tolingi te na communauté na biso, bango nde toza koboya. Lelo mama Elia Nitu nazobetela bino masolo ya mibali oyo toza vraiment koboya na kati ya communauté. Nde na bakeba na bobenga bamama, bamama bobenga bapapa bino. Mama Elia Nitu yeyo, boyoki mama Elia Nitu ayaka kobetela bino masolo ya kitoko. Mama Elia Nitu, c'est du vrai, c'est du vécu. Makambo oyo tolobaka na kati ya émission ya Préparons-nous pour le mariage. Yo moto ozotalanga, so eza mbala liboso oyebi nga te, okutani nga kaka lelo, naza mama Elia Nitu, nasala baémission sur le mariage, mais j'ai un service traiteur de décoration La Providence oyo eza kodate de 12 ans. Soki oza na besoin ya mariage, oza na besoin basala feti no kitoko, bato baya balia kitoko, bamela kitoko, feti na yo mpe etikala na mito ya bato baba hey! Feti wana tokendaki, toliaki mpenza kitoko. Komitungisa te o, benga mama Elia Nitu. Numero ya telefone ezali 06 15 31 69 90. Benga mama Elia Nitu, akoya kosalela ye feti na yo, bato bakolia, bakomela mpe bakosepela ye. Oza na besoin bamariage témoin, omona mosala mama Elia Nitu, kende na YouTube, beta service traiteur et décoration La Providence maman Eliane, okomona bamariage témoin ekobimela yo, okotala bamariage eza ebele. Soki eza mokolo ya liboso okutani na nga, olingi otala baémission na nga, kende kos'abonner na Eliane Nitu TV. Soki os'abonner na Eliane Nitu TV, okomona baémission eza ya lolenge na lolenge, ya modèle na modèle. Baémission eza ebele, okotala, okomona oyo ekosepelisa yo, okozala mpe ebele. Mama Eliane Nitu, ndenge kaka nalobi ke bamibali ya tierce nde tozobeta, bamibali irresponsable nde tozoboya na communauté, bairresponsable nde toza vraiment koboya, bamibali baza bairresponsable nde tozoboya mpenza koboya. Naye kobetela bino lisolo ya papa moko aka na mboka na biso, na kati ya mboka na biso ya France. Papa irresponsable, papa irresponsable. Koma mobali obali mwasi, obotisi mwasi bana 5, bozobana na kati ya ndako na mwasi na bana. Eza na basi mingi baza bacourageuse, eya na basi mosusu balingaka kovanda te ke navanda kaka mobali ayelanga. Ata bamama ya biso na ntango ya kala bavandaka te. Ya okomona mama azalaki na coin, papa aza na mbongo, mais mama oteka nguba nde na coin. Papa aza na mbongo, mama akenda koteka na ye mapa na ye. Papa aza na mbongo, mais mama atia na zandu kuna, baotekelaki babilamba na ye. Nde mama Mbia na biso azalaki wana, papa François pilote na Air Zaire. Mambia, tala soki afungoli bamali boye, bilamba ezosopana. Bilamba mambia na biso babanda koteka yango na zandu. Bilamba mambia ebanda otekama na zandu ndenge wana. Tala azomesa na zandu, bilamba elekaka wana. Papa François Kantuku Bianza, pilote na nini, commandant de bord na Air Zaire, mais akozaki maboko te, bande kosala. Eya na basi mingi, biso nyonso nde toya na kati ya mboka ya Poto, toya moluka, toyebi ke ndenge toyebi, toye koluka, parce que soki bato ya mboka kaka, ngai nakola bien, nga boye, mais fa kovanda na Kinshasa te. Kinshasa esepela moto. Biso tokoma kokima wapi? Tokoma kokimela Poto. Poto osala nini? Toluka. Bato mosusu bayaka ti lelo, nga baparent na nga bazalaki te. Vie ya baparent ya vie na biso te. Ntango okumisa vie ya baparent, linga mpe bana no bakumisa mpe oyo babaki e nga baparent na nga baza nango. Totika makambo okumisaka bavie ya baparent, tokumisa bavie na biso moko. Makambo ya baparent totia yango de côté, tokumisaka oyo ya biso moko. Bana na yo mpe bazala fier na yo ke papa na biso mpenza, non, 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 papa akolisi biso bien. Mais bapapa mingi ya Poto, papa oyo naye kolobela, papa oyo ye moko amiyebi, abala mwasi, abota bana 5 na mwasi na ye, mwasi courageuse, mwasi asaka mosala awa na kati ya Paris, mwasi infirmière, mwasi azwaka mbongo bien, asaka mosala bien. Papa amoni salaire ya mwasi, papa avandi, akomi moto akobeta tiercé. Papa alingi mosala te, papa alingi kokende mosala te, papa kaka kobeta tiercé, kaka mpunda nini emataki, mpunda nini ekitaki, mpunda nini esalaki boye, nde komi mosala ya papa. Mwasi alata kazaka ya kimobali, mwasi akoma kokende, akendaka mosala, mwasi afutaka ndako. Mobali avandela kaka RSA, mobali avandela kaka RSA. Koma mobali mobimbo okoki kovandela RSA? Koma mobali okoki kovandela mbongo ya leta? Oza na makasi na makila, mai na nzoto, ovandeli RSA, oza kolia RSA yango kutu na kati ya ndako na yo te, oza kolia RSA na bana na yo te. RSA yango mosala kobetaka bampunda, kobetaka batiercé. RSA na yo mosala yango okendaka kosilaka na kati ya banganda. RSA na yo mosala kokendaka wana mpa bamakangu. Mibali ya boye na communauté nde tozoboya. Mama oyo ayebisi nga, ata batyolanga, nazanga mama e mama na nga Alisi Ndombe. Mama, mai eza te. Papa to mawanga, mai eza te, naomela mpe te. Nde naolobaka boye, mongongo ekaukanga. Ata soki nakokwea a na miso na bino, naza kuna te, je m'en fous. Eloba ta Riti Misamu, m'en fous. Nakwea kaka soki nakokwea, bomonaka nde nakwea. Papa to mawanga, nde nakokwea a, okomona ye tete Asan na London. Ntango nakokwea a mpo na mai eza te, mongongo ekauki, omonaka kaka ndenge nakokweya. Papa Roger Kelani, ndenge nakokwela a, papa okomonaka nde nakokwea. Papa Antonio kwa Nzambi, papa Antonio, ndenge nakokwea a kaka na plateau, bomonaka kaka ndenge nakokwea. Mai nakweya kaka, mongongo ekaukanga kaka, nakweya. Papa Kile na Irlande, mongongo ekaukanga, nakweya kaka. Wana ya famille du cœur. Mwasi azwa responsabilité ya ndako. Papa, oza no ya kokufa to oza na bomoi? Soki mwasi azwi responsabilité ya kofuta ndako, ya kolesa bana, bongo lelo soki okufi, akoregretter yo na nini? Akoregretter yo na nini? Ntango oza vivant, oza inutile na société, oza vraiment inutile. Papa asalaka te, bota mobali oyo asalaka te, mpo mwasi aza infirmière, mwasi moto aza charge ya ndako. Mwasi non seulement azwa charge ya ndako, charge ya bana. Mwasi azwela bana baprofesseur, baya kotangisaka bana na bango na ndako mpo bana bazala bato. Mama ye mo aza infirmière. Papa boya mosala, papa mosala kobeta tiercé, papa mosala banganda nyonso to ya Paris bayeba ye. Soki mwasi ya ndenge wana azwi biloko, abwaki libanda, bolobi basi baza mabe. Mpo na nini kokotisa mwana moninga na pasi? Tobalanaka mpo tosalisana, tobalanaka mpo tonyokolanaka te. Mama oyo ayebisi ngai, mama Elia Nitu, mobali asali nga boye ya minene ye kosala ye. Mwasi akanisaka ke mobali afutaka ndako, nzoka mobali afutaka ndako te. Mbongo azwaka na compte ya mwasi, ke nalekisa mwana afuta ndako. Mbongo nyonso mobali azwaka, mbongo nyonso tu. Mwasi avandi, avandi, mwa batie bango lettre, baza koexpulser bango na kati ya ndako. Expulsion ya ndako na ndenge nini? Mobali asaka nini? Mobali aliaka nde mbongo, afutaka nde ndako te. Mbongo nyonso ekendaka na mpunda, mbongo nyonso na mpunda, mbongo nyonso kaka na mpunda, mbongo nyonso kaka na mpunda. Bapapa ya bona communauté nde tozoboya. Otie mwasi na pasi. Comment voulez-vous ke yo mobali oza na bomoi, mwasi abokola bana ye moko? Fierté na yo kibopapa eza wapi? Obimaka papa, olati ceinture, olati cravate, kaka jour bazoya kobala mwana wana, yo obimi koza papa. Mais na koparticiper, kos'impliquer na éducation ya bana na yo moko boti eza te. Bapapa ya boye na communauté nde tolingi kutu ata moke te, nde tozoboya. Ebongaka mobali soki akufi, mwasi aleli, abianga na kosuka wapi? Papa ya bana moto abandaki kofuta ndako, papa ya bana moto abandaki kotangisa bana, papa ya bana moto azwaki nga en charge. Mobali mosusu oza na mwasi, mwasi asalemba yo. Mpo na nini? Osaki eloko moko te, oliaka mbongo ya leta wana, eloko oza inutile. Mais avandi nokaka, mpo na nini? Lieu sacré yango avandi na yo. Moza mobali te. En réalité, tu n'es pas un homme, tu es une femme. En réalité, oza mobali te, oza nde mwasi. Mobali azalaka na fierté. Bana bamona ntongo etani, papa abimi, adémarrer voiture, ake mosala, bana bake classe. Ntango bazonga classe, papa mpe azokɔta, papa auti mosala. Wana nde mobali kozala respecté na société, wana nde mobali oza respecté. Mwasi azo boyebaki mibali oyo nyonso bosalaka te, basi na bino barespectaka bino te. Akopesa yo respect boso boya bino mibale, mais na miso ya bato arespectaka na oyo te. So atike mwa arespectaka nani? Botala bien, mibali basala te, basi barespectaka bino te, bamonaka bino na valeur te. Mibali akovandaka koliaka bamangwa ya basi nde tozoboya. Mibali oyo bakendaka mosala te, omona mobali mosusu asalaka te, mwasi anyokama kosala ata mwa bacommerce na ye, eyaka bato bakofuta baniongo. Pesanga mibali akosengaka basi mbongo batya carburant. Nde tozoboya na communauté, toboyi mpenza. Nde makambo tozoboya yango wana, yango mpenza nde tozoboya. Mama oyo infirmier ayebisinga: "Mama Eliane, mobali anyokolinga na modèle nyonso tu. Nakenda mosala, nakanga motema mpo na bana. Ifo nabokola bana nanga, bana nanga bakola bien, bana nanga bazala bien, bana nanga bakende classe, mponga mama na bango nakenda classe, papa na bango akenda classe, mais classe oyo ya ye akoma kobeta kaka mpunda, kaka akoma kobeta kaka tiercé. Yango kaka eloko ye abetaka. Akendaka mosala te, na espoir kaka alobi na kogagner. Baganyaka kaka bongo te. Ata soki obeta mpunda na okende mosala, est ce que soki ozobeta mpunda nde koempêcher okende mosala? Eza kaka bafete ya Olivier Esele. Ozwi kaka, okomi, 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 yaka bapapier ya pamba, otali kaka, otiatiatia, esili, bekende mosala." Bamibali ya bafainéants nde tozoboya. Mibali oyo balingi mosala te nde tozoboya, tolingi te. Tolingi mibali bakendaka mosala. Kende mosala, yaka na mbongo. Tolingi mibali baresponsable lokola bamfumu Kando yanga, un homme responsable. Tolingi bamibali lokola papa Zakari Tulomba. Tolingi bamibali lokola papa mon frère Mongai. Tolingi bamibali lokola papa Jacques. Wana nde tozolinga. Mobali ya Marie Paul Lumbu, bamibali ya bongo nde tozolinga na communauté. Bango nde tozolinga vraiment na communauté, bango mpenza nde tozolinga. Bamibali lokola bapapa Edo Diawakana nde tozolinga. Botika konyokola basi, trop c'est trop. Monyokoli eleki, kofinga kaka bino, konyokola kaka bino, kaka mbongo oyo ozwaka ya RSA, yango oyo mbongo oyo okenda kolia so na bamakangu. Mwasi na kati ya ndako, mwasi aza konyoka. Mama Elia Nitu, nakoma kosala bavacation heure nyonso mpona couvrir madusu nyonso, parce que mobali irresponsable. Bairresponsable na communauté nde tozoboya. Bamibali lokola bapapa Kali, mobali ya bato ya mama Matiti Langolaise nde tozolinga. Ya bongo mpenza nde tozolinga. Ya soni mingi na mibali ebele. Oza charge, otikela mwasi na kati ya ndako, esalaka soni te? Bapaya so baye na kati ya ndako, bavanda, bayebi ke yo okendaka mosala te, bayebi ke yo osalaka te, bayebi ke mwasi moto asalaka, bayebi ke voiture otambolaka nango mwasi moto asomba, mpo ekota carburant il faut mwasi. Bamibali ya boye nde tozolinga te, nde tozoboya. Esalaka soni te? Mama nayebisinga: "Mama Nitu, tovandi na mobali, tovandi na mobali, babengani biso na ndako. Mama, nabimi na bana. Chance nasali badémarche, mama, lokola na bandaki kosala, naye kozwa ndako mosusu. Mobali abimi, akepa ndeko ne ya mobali, ayaki avanda pa ndeko na ya mobali. Kovanda bomandi kotia semeki na ye mal à l'aise. Mwasi ya ndeko ne, mwasi ya ndeko na abi e na likambo nini? Ozalaki na oyo yo ndako na mwasi, babengani bino na ndako, mwasi abokozongisa bino. Mama, na bokozongisa ye, mwasi abokozongisa yo na ndako. Ovandi epa na yango, bando otya lwaki ndako aleki na yo awa. Nde nalingi bongo te. Prends la porte." Abimisi ye. Tala soni, oza na ndako na bana 5, na mwasi, mwasi infirmière, mobali gigolo. Olingi mosala te, pourtant okenda classe, moto ya mayele, otanga, olingi mosala te. Mama Nitu, kokendaki, akendaki epa leki na ye, abandi kotia mwasi ya leki mal à l'aise. Mwasi aleki akangi motema te. Mwasi aleki asali nini? Abengani semeki na ye. Alongwe wana, ake pa camarade, avandi epa camarade. Epa camarade esimbi te, babengani. Lelo aza na foyer. Sikoyo boyebisanga, classe yango okende kosala nini? Mibali ya boye na communauté nde toza vraiment koboya. Mobali ezala mobali, lata pantalon na ntongo, yoki mobali noka na lieu sacré, mobali kaka na lieu sacré, bamonaki ando oza mobali na kati ya matusa bango te. Botika kotikela basi baresponsabilité ebele, eza malamu te. Mwasi aza charge nyonso ya ndako, afuta ndako, afuta courant, afuta mai, afuta telefone. Mwasi akoma kolala ka 2 heures de temps, 3 heures de temps, faut akende mwa vacation quelque part. Mwasi alala moke, bacrédit faut afuta. Bamibali wana nde tolingi so te na communauté. Botika konyokola basi bongo, ya malamu te. Tolingi bino te, bamibali ya boye. Tolingi bamibali oyo baza baresponsable. Mobali mpe mwasi avandi, bafuteli yo billet, kende na vacance. Mobali mpenza, voiture esali une année, 2 ans, ena change voiture. Wana nde tozolinga. Ah, bawana nde tolingi. Bairresponsable nde toza koboya. Ya bongo nde tolingi te. Mama oyo infirmier ayebisinga: "Mama Nitu, non, namoni mpasi na mobali oyo, mais banda tokabwana na mobali, banda mobali akenda, mama, nakóma na nga à l'aise." Nakoma à l'aise mpo nakoma okee mosala, mpo alingaki mpe nzoto lokola eloko mosusu. Nzoto nde nzoto. So asi abeti tiercé, ye ayaka. Soki apoli, aye kosukisela bilenge epa na ngai. Soki abeti batiercé na ye, apoli epa na nga. Nakendaka mosala na nyokwamaka, nayaka soki kopesaki esu nzoto. Tokabwani. Mama Elia Nitu, natie ye libanda, nabengani ye, nabi bima, kende, parce que oza inutile. Sikoyo mobali basuki, mwasi aza kobengana parce que oza inutile, okokosela te, ezosala osoni te, ezosala mabe te. Non, boza baresponsable, bairresponsable nde toza koboya. Ozwi charge nyonso, otikela mwasi, ata telefone na yo moko osalaka, mwasi fa futa yango. Yo oza mobali ya ndenge nini? Moye bana barespecte yo eza te, bana bakorespecte yo te. Même papa asalaka te, mama moto alesaka ndako, mama moto afutaka ndako, mama moto asalaka, bana nomo bakorespecte yo te, basemeki na yo bakorespecte yo te, bacamarade na yo bakorespecte yo te, baninga nyonso to bakorespecte yo te. Mpo na nini? Parce que oza irresponsable, osalaka te. Bamibali ya bongo nde tozoboya. Papa, telema na ntongo, okende koluka mosala, yeba koliesa ndako na yo. Bato ya boye, omona ata assurance aza nango te. Mokolo akokufa, bosali eti nsani, bobandi kokotize, bobandi kokotize mpo bokunda ye wana. Mpe ebembe mpe ya sumu. Toza irresponsable. Bokanisa asa prépare ata liwa na ye, aprépare yango? Non, ayebi ka mokolo nakufa, basali, baosalanga cotisation. Bacomportement ya boye nde tozoboya o. Soki yamba liboso okutananga mama Eliane, tokende kos'abonner na chaîne na nga Eliane Nitu TV, okuta baémission kitoko eza na kati. Mama Inage na Lwanda, mikolo obungi nga mingi. Ngai alingaka boye te. So obungi boye, nasepelaka te. Yame te na Toulouse, boni ya, je te fais de gros bisous. Ya moto, babisous na yo ebele. Ma Vivi Colette Ewenge, je te fais de gros bisous. Famille du cœur, napesi bino surtout bambote ebele. Dina Lando, ma copa de moi, je te fais de gros bisous. Babiso na bino nyonso baye bolinga mama Eliane Nitu, bosepelaka na mama Eliane Nitu. Mala Nunzubu, mama e mama Mokambi, mama sage, balosako na yo yango wana opesa ti epai ya papa Manenet kuna na Lyon, Éclat Boutique. Napesi babiso ebele o, babiso ebele na Éclat Boutique kuna epai ya. Soki ongolata kitoko, okende kuna na Lyon, Éclat Boutique, okokuta biloko ya kitoko, bagrande taille, okolata kitoko, bachaussure ya kitoko, okosepela. Mpona lelo tosuki aka nde nalobaki. Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu awabariki, tata Nzambe kalusaku muna Nzambe bandu benishine bana betu bonse. Bye bye.